Ouais, Jésus de Nuance abanda musique banda na film ya Pituvier na Louis de Finance tant totala franc congolais na vers les années oyo eleka, tomonaka même studio na défunt papa na biso Tabuley, défunt papa na biso Wemba, défunt papa na biso Wendo Kolosoy. Wana temps wana bana makelele bazotimbola, babina mwa swede swede koto na bango wana. Ye déjà azalaka po franc congolais wana, c'était world. Fally Ipupa so abimisa nzembo na ye moko lelo, je sais pas, ozwi mpe mwa temps ya kolanda yango? Azalaka kaka. Le Cap, la merveille, Elmar le king. Olobi? Aigle. Oh, aigle, mama sila, aigle jaune, napesi yo mbote mokolo. Kombo botika bakombo ya bato ko yaya. Mais apparemment ye nde biso na mboko olobi baqueen to baking ezalaka na Londres te. Fally Ipupa kasi. Ah. Fally Ipupa. Eh, kombo wana nga Fani nani? Apparemment ye moto azalaka numéro 1. Numéro 1 ya kotoni. Ya bamusicien to na kati ya mboka na biso, surtout na 5e génération. Mboka na biso, mboka ne? Congo RDC, non? Ah, je ne pense pas. Après tout, j'habite pas ce quartier. Moi, je suis gaulois. Donc, nga, regarde-moi. Regarde-moi, c'est un peu ça. Donc, C'était quoi au juste, eh? Fally, Ferre Gola na podium, Héritier Watanabe na podium. Apparemment Abed Achour alingaka humilier ye. Artiste, eh? Abed, Abed Achour. Humilier. Pas beau gosse. Humilier nani? Humilier Ferre Gola. Par rapport? Aye na podium, abambi moto na tembe Gogan mbongo, abambi par rapport alingaki kende. Tomoni Wata poso Wata abengaki ete anga abamba te, mais maintenant ntango Wata abendi ye, abambi mbongo. Est-ce que concert yango Ferre ayaki mpona mbongo na ye to ndenge? Ferre, il n'est pas mendiant. Ebi ke Ferre aleki ebela bapatron, bamécène oyo bolobaka lobaka. Ferre aka na Ferrari, eh. Yongo bake Ferre aleki Abed Achour na mbongo? Makasi. Ah. Ferre a héritier te. Mama nini ozoloba? Ferre aza héritier te. Mbongo na ye eza ya motoki na ye. Eza te ke papa moko boye batikeli yo mbongo, papa moko boye gérer. Non, Ferre aogérer mbongo na ye. Héritier ya biloko ya Ferre eza bana na ye, tu vois. Donc bokokokanisa ye te, bokokokanisa ye jamais, po Ferre pa mokolo na ye. Ce sont les grands qu'on envie, mais jamais les petits. Bienvenue sur Nouska TV, très cher ami fidèle internet. En tout cas, merci beaucoup de la fidélité, confiance pour Fils Arabiso. Merci encore une fois, le boss Mardo, na Missy Motema, ya la reine de Londres, Nanouchi, ya Missy, ya Pembe Cheron, mère Azo Solara, Kitoko. Merci na bino tout bosoutenir biso, na ba abonné. Merci na Risque Aza de classe mondiale, père ba petit, Madame Belinda Lilith nanga na betela ratolo, ya Pambe tikala kozala jamais, sac magique. Voilà. On est là, toza bongo na ndeko na nga moko asape, défenseur ya Ferre Gola, oyo wapi tokoanalyse, tobeta masolo dans l'ensemble de la musique congolaise, comment ezo évolue, oyo wapi tobeta mpe masolo ya forme, puisque boyebi mbutu mbutu eza na kati ya kati ya mboka. Oyebi soki mboka eyindi, tozalaka toujours na posa ya moto moko tokoanalyse no mpenza, tobeta masolo ensemble. Aza pembeni na nga, madesu ya bana. Ouais, chinois noir, bonjour, bonsoir na ero bango bazolandela. Ouais, c'est bien moi madesu ya bana soso ya bakinois, sénateur à vie, moto apanza panza panza baéquipe basapeur manœuvre na basapeur acolyte na basapeur adanga na trio da sofa ya basapeur. Donc lelo na ye na sap attrape. Griffe somo papa Chudi na palais déjà sepeli Robert Kiliba baza déjà kosepela. Jamais na bamba oyo bilamba Ferre Gola, bilamba Ferre Gola eyaka na Ferrari. Donc c'est un peu ça. Voilà. Boni boni basango ya le padre Jésus de Nuance? Le padre, il se porte bien. Aza passé ba bon moment na studio na Paris na ba ya Bera de Prince des Amunda, ba ya Dada Ngwabana, ba Edo Muzamba intouchable, tonton Aundu Kumolili, et je reconfirme mon vieux de loin, nalela ye trop. Voilà, tobeta mpe masolo tobobanda nango la musique dans l'ensemble, po yo oza forme, mais ozala mpe toujours na milieu ya musique. Musique ezokende nini? Ouais, musique ezokende bien, musique ezokende bien. Musique ekomi na français, ekomi mikolo regarde moi. Ah bon? Hein, tout le monde, il veut seulement nous regarder, il veut nous critiquer, c'est un peu ça, mais on demande seulement à nous regarder. Mais omoni, on dirait mpe conseil ya ndeko na biso Robino etosi ye, mpo basenge bayimba na français. Olobi? Conseil ya ndeko na biso Robino Mundibu, on dirait epesi ye. Mwana camp mpe nakozalaka mpe na français koleka biso bana ya cité, po quand bapapa baofuta bapapa. Asengaka kaka ayimba na français. Ayimbaka na français. Abengaki no te, napesi vie nanga conseil na français. Omoni siko koyimba na français, résultat lelo ba 2 millions de vues na iTunes premier. Ye français nini ayimba déjà? Ça bouge, okango te. Wana ya bareceveur, ça bouge, boningana mpo bato nga bafanda wana ya français moko boye comme auparavant. Ça ya babiloko mo ezakazaka nango. Moi, je croyais que prends-moi, on sait peu lieu, hein, peu innocence. Ah pardon, regarde-moi seulement. Regarde-moi seulement. Voilà, avant to comme na regarde-moi, peut-être un peu masolo. Depuis hier, nous sommes sur Watana ba to msanze mona désolé. Yo penta ke mutu moko ya kata mboka na biso, surtout pour yoka musique. Vous trouvez la chanson comment? Ouais, mais chanson olobi, chanson Héritier? Malheureusement, désolé, mpe na natali yango te, désolé. Donc, mais nayebi ke Héritier aza bosser oyo aleki na école ya Wenge, akoyemba dia bien, donc c'est un peu ça. Nzembo ozobeta-beta partout. Et maintenant nga nayoki te na boîte mpe nao nayoki yango te, mais nayebi ke ekoya nango, ekoya mpo nga naosavoure ka regarde moi na temps oyo bawini kange baza wana, donc bazomona ka regarde moi, donc c'est un peu ça, oyebi ka. Ah oui. Wini kange, nga mpe na profite napesa ye mbote. Ye aza mpena pembe nde tolingaka ye, ye aza bachinois te. Ziki. Voilà, tokota sikoyo na regarde moi. Tomoni lelo regarde moi mpena ntuka epanzani. Jésus de Nuance, encore une fois félicitations, asali mpena travail oyo pene esengelaki, et surtout ye na balignu bato banda ozela ye mpono Jésus de Nuance world music azobeta mpena musique oyo pene koteka ye libanda te. Lelo mpena tomoni ça va ya madeso abana. Ouais, Jésus de Nuance abanda musique banda na film ya Pituvier na Louis de Finance. Ntango totala franc congolais na vers les années oyo eleka, tomonaka même studio na défunt papa na biso Tabulay, défunt papa na biso Wemba, défunt papa na biso Wendo Kolosoy. Wana ntango wana bana makelele bazotimbola, babina mwa swede swede koto na bango wana, ye déjà azalaka po franc congolais wana, c'était world, ezalaka mokili mobimba. Lelo tomoni ke bavie na biso ba Steven Wonder baye kobeta mpo Ferre Gola yemba, donc eza vraiment félicité. Eza lokola congolais moko mindele basangeli ye, soki boza bajaloux te, bokotela ye, ozo comprendre. Donc aza moto moko fo tobwakele bafleur, c'est un peu ça, voilà. Fally papa so abimisa nzembo na ye moko lelo, je sais pas, ozwi mpe mwa temps ya kolanda yango? Azalaka kaka. Le Cap la Merveille, Elmar le King. Olobi? Aigle. Oh, aigle mama sila, aigle jaune, napesi yo mbote mokolo kombo. Botika bakombo ya bato ko yaya biso na mboko. Olobi baqueen to baking ezalaka na Londres te. Ah? Eh, kombo wana nga mfani nani? Numéro 1 ya kotoni mboka na biso, mboka ne. Ah, je ne pense pas. Après tout, j'habite pas ce quartier. Moi, je suis gaulois. Donc, regarde-moi. Regarde-moi, c'est un peu ça. Donc, nazoyoka kutu te soki jaloux, jaloux ya Dadju. Chant Dadju, c'est pour Dadju, c'est pas pour Dadju. Non, c'est pour Ferre Gola. Ah oui, Ferre Gola. Ferre Gola, Palzori, regarde-moi. Dadju, jaloux. Maître Gims, c'est YOLO. Donc voilà. Voilà. C'était quoi au juste eh, Ferre Gola na podium, Héritier Watanabe na podium. Apparemment, Abed Achour alingaka millier. Abed? Abed Achour. Un millier. Beau gosse. Un millier nani? Un millier Ferre Gola. Par rapport? Aye na podium, abambi moto na tembe Gogan mbongo, abambi, abambi par rapport alingaki kende. Tomoni Wata poso Wata abengaki ete anga abamba te, mais maintenant ntango Wata abendi ye, abambi mbongo. Est ce que concert yango Ferre ayaki mpona mbongo na ye to ndenge? Ferre, il n'est pas mendiant. Ebi ke Ferre aleki ebela bapatron, bamécène oyo bolobaka lobaka. Ferre aka na Ferrari. Yongo bake Ferre aleki Abed Achour na mbongo? Makasi. Ah. Ferre a héritier te. Ferre aza héritier te. Mbongo na ye eza ya motoki na ye, eza te ke papa moko boye batikeli yo mbongo, papa moko boye gérer. Non, Ferre aogérer mbongo na ye. Héritier ya biloko ya Ferre eza bana na ye, tu vois. Donc bokokokanisa ye te, bokokokanisa ye jamais, po Ferre pa mokolo na ye. Ce sont les grands qu'on envie, mais jamais les petits. Fa mpena na kati ata ya baénigme boye, ata na kati ya bafiesta boye, ata na kati ya bale millionnaire boye, Abed Achour apaye champagne, Ferre apaye champagne, est ce que Te, champagne elakisaka mbongo te, eza divertissement. Po toyebi da ba jeu wana. Ba jeu wana tout papa chéri si asilisa yango. Abeta ku bato ya Brazza baye boye, papa chéri abeta carton ekanga. Kokobukana te, surtout na ba boîte ya Beda Chou, afrappaka mabe, hein. Eh, soki olobi Abeda Chou, bonga na koloba na Eridi Ilumbe de Tsunami. Po ye so asombi ebimisaka bitumba. Talaka ezalaka ntina ba sentinelle ya fiesta bakomomela champagne po Ridi Ilumbe aza wana. Ah, nga pena nde nafandi na bilamba na nga nayeli mpe ye te, naye pena te mpo nasala promotion na ye, donc loin de là on peut passer, hein. Donc Ferre Gola nde makambo, Ferre Gola patron, Ferre Gola 12 to ndeni te 12 ndenge nini? Ferre Gola ye moko 12 12 malin. Quand on parle de 12, on voit Ferre Gola. Nous en viva, quand j'étais avec mon papa, défunt papa Bouemba, je voyais 13 en Molokai. Nous, on était avec 13 Wenge, 12 12 malin par rapport à Ferre Gola. Donc tokosala ku te ke tosala shishiwashi soki ndenge nini ndenge nini, non. Parmi bato mpe babike non, Ferre Gola bude patron monene na mboka na biso, babami yo mbongo, yoki epesa yango bashege. Non, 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 non. Ferre Gola babengaki papa social, papa Hervé. Donc kokaba babotamaka nango, kofuta niongo eza volonté, tu vois. Donc Ferre Gola nde aza bongo, aza na don moko boye ya kokaba. Talaka moto apesi ngai yoji oyo eza prix ya deux parcelles na Kitambo, parcelle moko na Makelele na Matonge, nazwi mwa demi, mais naondimi nakee na charge nango. Berado Prince des Amunda ayebi makambo oyo, Emile Ondima Fweni ayebi makambo oyo. Te, carburant wana full, oyebi eloko ayaki nango, biso beta full pene osentir ke nyonso etondi. Aza na Panamera mikolo, aza na ki 6, ocomprendre, oyo pene ya baministre ya baevariste Boshab, eza ya bave na ngai lokola. Olobi? Balingaki etambola mpona douane te, yango wana. Jamais. Ferre Gola, makambo ya badouane, DGRK Gentini Ngobila Mbaka, papa na biso, donc bambote esika aza, leve mpai le directeur. Donc Ferre Gola bakokangi na douane te na bamboka oyo. Soki kaka douane, nga nakoteka docteur Martins na nga, donc nyonso esila. Ah oui. Wana mpona lipata. Kaka mpo na ye mpe soki asi miziki lelo, soki atiki nga, nakomolanda bato ya fanfare. Soki fanfare ezobeta, nga na nsima nazopumbwe, nazosote na kokangama. Olobi, oyebi ke nga ntango nabandaka TV, Bodino azalaka te, ni Shabo te, nayebaka nkombo wana te. Tika oyo nga naloba, mpo nga alobaka mwa lolemo eyebima bongo. Bodino, Bodino, Bodino. Conseil na kati ya école nini? Na course neko tuna na école française. Ferre na bana français, Ferre bana ni ba bafrançais, ba baallemand, ba donc aza na banationalité, donc ayebi balangue ebele, ayebi anglais, ayebi. Bozela, bosavoure eloko harmonie. Nani na camion nini oyo ya kobetela biso tour po bova mpe bova mpe eza na bato azalaka na range. Ah, range na nde nini? Range wana il faut innocent te. Bosololaka, compare nyama na nyama na nkombo na ye. Boluka ata na judo batiaka bapoids, poids oyo ya poids médiocre, poids oyo ekobunda na poids oyo te. Ferre Gola déjà au-delà, eh, au-delà. Voilà, Ferre Gola déjà au-delà, risque aza de classe mondiale. Madame Belinda Lilith na nga nabetelaka tolo, otali mwasi okomisi Nzambe. Voilà, tokonse bona madeso bana, madeso bana lelo so totanga bamesene ya makasi na kati ya mboka. Tozomona lokola bave na biso ba Willi Musheni, code mondial, baya Dada Mundosi, ba Junior Malaisa, batonton Aundu Kumolili, toza na ba Claude Onga, père son âme, baœuvre na ye eleki ebele malgré akufa, mais nalelaka ye na ntina. Banesha Pindi, baberado Prince de Zamunda, bamesene baza ebele na bamboko. Na omona loa bapapa Kindwelo, la vérité de Congo Central, papa Ledia. Est ce que na miniti oyo mpenza na bamesene oyo bapatron baleki Abeda Chou? Ba Eric Mandala, Eric Mandala, eh, motema mari ya Piron, toza donc bato bazali ebele. Abeda Show aza lowa bébé na makambo ya bamesene, mpo tozomona eh, ve na biso eh, Costa Couleur, patron ya pembe mpe ya bogar, donc vi azokola na kitoko, napesi ngambo na bana. Olobi, olobi, toyebi te place abimela, tomona ye kaka boye, ocomprend. Totika bikumisa kumisa ya Didi abaki, tolata na biso, mais tokeye nango te. So ye likolo, mpo ye mpe ayaki mwa likolo, mais tala ndenge lelo ekomela ye. Eh, bapesa temps na temps, eza nango temps justement. Bokomona kaka un jour akotikala na ye. Ferre Gola kozalaka Ferre, mpo bazalaki ebele, batikala combien? Donc Basamata bebe bayebi makambo oyo nazoloba. Donc mawa plein, mawa plein, donc mawa eza ngambo. Voilà, soki ozosenga na bato ndeti ya balare, bamécène, soki il faut base comporter, est ce que bo kose comporter mpe bongo bambi oyo mbongo, bambi mbongo oyo te, onde mpe apparemment bango mpe baza base ya bapolémique ebele? Te, base ya polémique e mosu amonaki mbongo na ye eza mokie. Mbongo na ye mokie. Mbongo na ye moke. Mosusu bachendu mpe babanda kozela bachendu po bango mpe bato bachendu ti e mosusu mwa chendu moko azalaki kuna, azozela mpe, me atalaka boye, mbongo esili. Tala kaka, amoni ke mbongo na ye mokie. Omoni te ke mbongo yango bapesi koto, balekisi koto, ye monaki etiaki na poche. Non, arrête de me dire 1000 balles. Ebi Ferre Gola alakisanga combien na voiture na ye, na airbag na ye, na bord wana ya voiture. Ebi combien alakisanga? Plus de 100 000 $. Homme d'affaires, ntango ozocompara ye na Ferre Gola, montre bato. Te, Ferre nde c'est un voleur, Ferre nde c'est un voleur. Na Ferre, c'est un musicien. Ah oui, musicien. Oyebi combien oyo akoti na Regarde moi? Oyebi combien akotisa na bama meilleure chemise? Oyebi combien akotisa donc na bazénith, na baconcert abeta na Russie? Ah, le seul sapeur, le premier, le deuxième musicien oyo ajoua na Russie. Tomona mpe place akabela yango te, abeda choix akaba chaque jour. Chaque jour na banani? Soki nga sapeur no nazwa na nga te, bona ondima ndeni? Quel jour, quel jour akosila mpe kaka na bamusicien, akosila mpe kaka na orpheline. Papa, eza na badossier ebele, baprocès 100 jours nano esili te. C'est la continuité, c'est la continuité. Tokolanda kaka, elobaka maestro Fabro, tokolandela kaka. Quand on connaît, on connaît, quand on connaît pas, on apprend. Ah oui. Voilà, tokonse bon madeso ya bana, madeso ya bana. Lelo ndeko na biso, frère na biso mpe Innoss'B asali featuring na ndeko na biso moko. Je pense que ezokende bien, ozomona venir ezali. Ah oui, Innocent, Innocent, coup de chapeau, mon jeune frère, jeune leader. Natekela ye deyaki kinois na ngai. Ngai nakóma na nga Goma, soki babengaka ye villageois, nga mpe nakóma na nga villageois. Nazwaki kinois na ngai, napesa na jeune frère na ngai Innocent cap mpona ye makambo. Donc il faut ekende kaka bien, mpo aza moto moko boye balukaka ye kaka na makambo. Ye mwana moke ya bato, akoloba nini? Alobaka na ye te. Donc asalaka kaka mosala. Lelo bana tu olandi, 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 donc bango mpe baolanda kaka sani. Apparemment nde ye mpena lelo so otali par rapport à bavie, mpo omona ye mwa barobino, affaire ya bavie yango, yo ozomona ndeni? Bavie, nalobaki boluka bomoi ya seko, boluka bavie oyo ya nsima te, mpo vie ya nsima ezosukela bato mabe. Vie na YouTube na nsima te. Ah, boluka vie ya bomoi ya seko. Ntango ozoloba vie, ntango bapesi yo mpe bavie yango, qu'est-ce que t'as gagné? Qu'est-ce que t'as acheté avec des vies là? Ka locataire lozolo agrignoté, mawa trop. Olataki na clip to ndeni? Napesaka nga mpena, napesaka na ngai justement, napesaka napesaka bapasteur, bamusicien, donc napesaka nga mwa don ya kokaba ezalaka nango. Kofuta niongo nde babotamaka nango te, eza volonté, mais kokaba mpena taka na pembe na moto akabaka, ocomprendre? Olobi j'ai fait 8 ans avec mon vieux. Moi, nga nalela mbongo, nasali siko 8 ans, siko eza nini, mascara ou comment? J'ai fait 8 ans avec mon vieux, nakoma mpe gola, madesu gola nde nabwe na gola, ocomprendre? Siko so moto abongo, nalongoli mokende, nga nalongwe nanga mokende, nalongwe nsakala, nalongwe onde, donc nakomi nanga gola, c'est que makambo ya bien. Voilà, tomi vraiment ochuter vers la fin. Madesu ya bana, ezalaki mpena plaisir ozala na plateau. Tosoli oyo pene ezalaki, il faut tosola. Mais sikoyo ozosenga na ba biso obenga bango bamécène, bato ya mbongo, nini, base comporte ndenge nini, surtout mpe na bamusicien? Wa bamécène, bato oyo mpena ya mbongo, bamonaka ke baa na bambongo, basala nde basociété. Bajeune batika babakuluna, bakende kuna. Eza batika kuluna, bakende basala société moko boye kokosunga bajeune. Eza te ke bamécène bayaka champagne. Champagne ebandi lelo te, ebandaka banda na Franco Lutumba, Lwambo, ti ekokita na Innocent. Donc ya sika eza te. Okopesa nonga champagne, nameli champagne na ntongo, opesi nga 100 $, nabosani. Mais so olakisi nga esika moko boye nakendaka mosala moko boye, nayebi ke but lucratif na nga eza fo natilamuka na ntongo. Quand je me réveille, je pars au boulot. C'est un peu ça, tu vois? Ah, basociété tokoboya na biso te, basociété eza, mais basociété fo ezala mpe ya yo ti mosu ezala kozala nango. Le bien mal acquis, ça profite jamais. Eza na Même les observateurs est observé. Okozala na moto moko bobengaka ye boss, mais aza mpe na boss na ye. Ocomprendre? Biso sikoyo tolingi bongo te. Nga alingi mbala moko likambo ya département nde nasolaka na ve na nga Ferre Gola. Mbala moko nga kaka Ferre Gola. Le seul moto akopesa nga suspension na makambo ya Google, ya J7 eza ye moko Ferre Gola. Donc biso ba biloko wana yango te toluka. Eza te ke patron moko ye na mbongo moko boye ya famille na yo, baleki na yo baza na poto, yo tikala awa na mwa société. Pourtant toloba ba patron tozomona lowa ba ve na biso Eric Gustin, ceux qui vont mourir te sali. Osanti moto moko bogar moko boye na kati ya ba GB, vie moko aka na mwa mosolo na ye. Batalaka mpe kombo oyo moto awumeli na makambo yango te. Ya Willy, ya Willy da minoko na biso etengama déjà mutu tu ekomaka 00243 Willy Musheni ata amona ye te. Nayoka te, nayoka na te 00243 eh, soki na kombo nini H ah libandi chour eh kombo nini nani ekima nga awara eh olobaki yango déjà donc ah jamais Samantha ko paniquer te to Winnie jamais jamais niveau ba petite sœur na nga olobi okutane namona namona te nalataka na koleka ye sikoyo namona namona te donc nayebi te. Patron eh Eric Gustin, Eric Gustin osanti lich moko boye ya Gucci, omona ve nanga Berado lich ya Chachi, omona ye Willy lich ya pembe ya Carlo Pignanteli. Olobi te biso bato ya mikili bayebi ke makambo oyo mikili balekaka moto te compte na banque. Po ngai nde na boye jamais nakoya boye nalobaka ke naleki kanta ya lala kanta ya lala pe jamais akolobaka aleki nga to vie na nga Martins Masinda eza makambo ya geste barrière eh, eza makambo ya geste barrière okopa nga nakamolaka yoji ba po bomona bato bandolata na bo ba yoji mais marche courte la rentrée scolaire eza te. Eza te marche courte ya yoji ah bakolata no balati te. Voilà, tomi presque vraiment à la fin quand on baki question suka to kabano. On dirait polémique ezo continuer comme épidémie na kati ya monde ya musique. Na matanga ya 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 le grand Mopao na kati ya mikili, tomoni présence ya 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 Celeo Scram na Fally mais apparemment babetani bakara. Kasi toza maladi te, maladi eza te. Soki olingi bapesa na bisous. Non, mais attends, bonsoir. Bonsoir, eh, ben yo ozalaki wana te, boso esalamaki bonsoir. Mais mosusu bakutanaki deja na toilette yo koyeba. Mosusu bazalaki libanda, donc mbote nde ekomi bino, ah bino mpe bosangaka makambo te. Apesa mbote, apesa mbote te. Ntango biso na bandala tobanda koya kobunda ba guerre ya forme, tobanda koyaka pasele yo. Eh, aza mokolo, fo ye nde abanda abanda ave na ye makambo donc nayebi te. Eh? Sikoyo mbote eh petit na nga rebo ayembi napesa yo mbote mbote eh eh moto ya makambo ndeni afutela ye afutela ye mpo akende kuna okoma matanga mpe bainvitaka na bango motu te talaka nga wemba ndima ngai na matanga mais aregreta mpo nayaka na gere de fleur te. Qu'est-ce qui se passe au juste avec Ferre Gola basali featuring na vie na biso Bozi Boziana mais tant mais ekomi na tango clip aboyi koya ba ba basala clip ekoma malade na ye to ndeni na Koffi même au juste ezalaka nini ba plan eza te to ndenge nini eh likambo ba plan ku laisse tomber laisse tomber oyo na laisse tomber donc ma plein eza nango eza nango kaka makambo ya po omoni ba vie na biso ya kala musique efutaka bango te po bazalaka pe na mwa kento. Eh, kento bakaji yaka mwa kento bakaji moko ekemba pena donc okosala pe okosala pe clip na mutu boye na nsima ake kotia bacolololilololo ocomprendre po bayembaka pe na papa wemba ti est ce que clip wana esalama esalama te JB pe bayemba na papa wemba est ce que clip esalama kokoriko bolonia clip esalama te siko pourquoi ka affaire ezalaka mabe deux reprises Nzembo nini? Te, ye asenga ayaki pe pona clip te. Ye asala cadeau na vie. Cadeau bazwa yango na ndenge tout. Baboyaka cadeau te. Moto tango apesi yo cadeau ata montre ekatana, mundele ayebi geste cadeau azwaka kaka. Akolamusa vie na ye. Eza ba biloko moko bayemba ye dejà grand père Boziana. Bamesana songi songi ba mifiti. Ata liwa ya mbeli ye. Abengaki ye? Ah nga namonaka appel wana te. Po Ferre Gola avion ekoma wewa. Ferre Gola azalaka na bana na mikili, akokende mpe akefutela mwana minerval ntina poto. Ve bozalaki na TV, seke eswaki ye. Ve eswaki yo? Ah, eswaki ye. TV, nga mona oluka o. Nga mona osala clip wana. Oh, yo oza clip. Eh, nga mona oyo. Ve nga mona oyo. Te, nga ka oyo parti ya Ferre nga mona oyo. Moi ah, voix eza. Te, bato baza posa Ferre. Bana posa Ferre. Eh. Mais nga pe Ferre nga yo. Te, yo za soda na ye. Oh. Bonga, tant omoni nga déjà, c'est que omona da Ferre. O amoni papa ta moni mwana. Donc c'est que de malobo mwana oloba c'est que papa yebisaka ngo na chambre, to yebisaka ngo na salon, prendre cet argent, va donner à papa Koko là. Na yebi. Oh. Nayebi te. Voilà. Voilà, TV za radio te ah, tokokima toujours na nsima ngonga made sabana tokomi vraiment na suka émission. Eh, s'il faut message na bato to balande biso so poza na mamba koloba oyo totunaki oyo toprofite na occasion hein. Ouais, message na ngai euh, ba musiciens congolais botika motema mabe même ma la sape congolaise est en deuil. Na mekaki ko forcer na latisa baninga mais na moni kaka jalousie yango ezo mata tout le temps nzete babi nzete ba matelaka yango ba kitaka soki bolingi ko kita te seke escalader donc sauter na chez ba voisins soki obukani chercher kaka ngai po nga nde makambu hum tango omoni ke Ferre Gola akomi dejà ke Celine Dion azwa temps asala voice a ni mukongo ni muluba ni musakata ni rwandais ni sud africain ni coreen ni maghrebien donc elle est française elle est anglaise tu vois azui temps ya ko reconnaitre lelo synthé ezongi lisusu na elengi pona regarde moi donc justement Ferre Gola aza mutu moko tobwakela ye ba fleurs totala ye na eloko oyo azo mema amema biso donc au delà taka cimetière ya Wemba eninganaki jour regarde moi ebimaki Wemba aningani asaleli nga appel na WhatsApp ya ya ndoto eh, asaleli nga appel na ndoto abimi ah Nzela oyo natikaka yo ezalaki bien voilà l'artiste abakisi lisusu yango voilà l'artiste ayebisa ngai nalamuka sikoyo namona papa eh, po alataka bien jour yango ah. ah, nalukaka ye nalukaka ye kuna kobanga ndeni soki abimeli ngai eh, kitoko wapi po azondima oyo vie na nga asali donc jamais nakozala ingrat nango eh, tobongisaka bizaleli Eh namonaki jeune moko boye mandefu solo chat beaute akabaka mbongo na chaussette ata aza nango te mais po baninga portefeuille eya na 22 ème siècle mais ye azokaba kaka mbongo na chaussette donc chat beaute eh, Ferre Gola aleki yo na mbongo aleki yo na kitoko aleki yo na makambo ebele eh. Aleki yo na mambo ebele ozo comprendre donc tolinga kaka tolingana Eh kala mingi te tokobenga pena bana ya wenge oyo basala ba œuvre na wenge. Olobi œuvre ne nini na wenge te ah yaya nga mukolo boye nayembelaka niawu nga koyembela niawu te fo nayembela mwasi moko boye po apesa makambo jamais nakovanda niawu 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 ye moko amiyembaka na ba 0 heure awa na ba 1 heure niawu ata otindi ye te ye moko akoyemba ya loa yo oyemba soso te Soso akolamusa yo, soso akokelukisa mapa, soso akododa nguba na yo donc ozo comprendre que laisse tomber papa. Voilà ba dédicace to kapana. Ouais ba dédicace na ngai na Allah ye nde Nzambe donc ye nde apesaka nga pema na bato tout balingaka ngai bato tout bamoni ke na touche bango na touche mibali na bango po nga mpenza monde na nga ko touche patron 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 pa na nga oyo nalia mbongo na ye patron Ferre Gola. Nde naliaka mbongo na ye, naliaka mbongo ya papa cheri, naza pe na ba collegues na nga ba fabricas, maestro, naza ba ibrator, piana, naza na ba bina filet. Azondima yo ozoboya papa cheri azondima agangaka tout moment. Ye azuaki nga azui tein, okondimisa ngai nde eloko nini ya chour oyo nga nalati lelo awa? Ni montre ni basket Mais nini. ba oyo olati ata soki eza ba 7000 ata eza ba 28000 ako pela yango ata 4 heures. Ako maintenant akomi akomi tein. Mais kasi senga Ye moko directement. asomba nanu oyo ya ye alata avant asombela nga. Mais senga directement. Non meme pas aza Okokana te. jamais naka kaka na Ferre donc je n'ai jamais trahir Ferre. 1000 balles papa. Ke ekendaki fazer ti ONG ba fazer ba fazer na ville lelo naza gate soki bamoni nga merci Palzuria otalaka film wana ya Eddie Murphy Ah, Palzuria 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 olobi mais bolobaka kabaka te bino moto biso akabi maloba na bino ekanga bino donc mpona kozala ingrat te bambote na nga les amoureux de cœur en Paris Sarkanscos mon ami Fils is back sa majeste. Na kati ya baparis wana, Gaston Bashala na kati ya Afrique du Sud, président Babe Bakajika mpe na kati ya bamikili wana. Nabosani te Filoki Goma na kati ya Lwanda, Eric Gustin, patron ya pembe mpe ya boga. Nabosani lisusu te mare na ngai Emili Nzemba na kati ya balondres, Odette Lesa Nguli. Nabosani lisusu te, namoni Epuchala Megan ya Mbiji, namoni mpe masa na ngai Héritier Mobiala na kati ya baparis wana. Nabosani te base solide Ferregola ya Dada Ngwa bana Berado, prince de Zamunda. Nabosani te Nesha Mpindi. Donc bato tu balingaka madeso ya bana, numero na ngai eza 00243 ya Willi Musheni ya Dada Mondos, 81 45 94 934. Junior Mala Isa Bisomba Somba mpe bikabakaba, papa Ochudi, Epuchala Megan. Nabosani te Rafi Tumba na petite sœur na ngai Karine Mokonzi, la baronne. Nabosani te, baza ebele, tellement trop. Namoni Blachette Kiala la japonaise, Beka Mireille la japonaise, Dembo Ombo vrai chéri, Afimbala, Julia Kafuti la compresseur. Donc bazwi wapi, yo yebi kaka. Baoyo tu balingaka ngai, famille, famille Ondi Maboza, Ondi de Chapini, Emile Ondi. Donc nalela bino trop. Boza ya nga, nga naza na bino. Donc rien à commenter, rien à bavarder. Balobi mikolo oyo C14, leader ya lelo na mikili, C14 carbone, kala mingi te bosavoura yango C14 fois là. Des gros bisous, mon frère. Together is one. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. Tu sais, à chaque fois, une façon de participer à notre émission, les enregistrements, vous avez commentaires, suggestions, conseils, les numéros là, en tout cas, vous allez bienvenus. Vous partagez, monsieur, et ça, ça plaisir. Vous abonnez massivement à la chaîne Nouchka TV. Tokutani pour la prochaine numéro. Bye bye.